monene lokola yo papa na mokili oyo namoni te nakanisi nyonso osalenga nazongi pene na yo nakomisa yo balobi na nga nabinaka lokola liboma kasi nayebisi. Chers internautes, nous voici encore une fois sur notre plateau des Lions Images. Le plateau des Lions Images vous présente l'émission Together pour un avenir meilleur. Un avenir meilleur, c'est juste pour débattre, pour discuter, débattre les sujets qui concernent notre pays, la RDC. Parce que l'heure est grave. Sans plus tarder, je vais vous présenter nos invités de marque. À mon extrême gauche, j'ai papa, monsieur Omar, qui est le représentant de SAF Sahara. Et monsieur Omar, bonjour. Bonjour, monsieur. Toujours à mon extrême gauche, j'ai avec moi monsieur Patrick qui a mis son Vumbu. Monsieur Patrick, bonsoir. Bonsoir, mon frère. Et à mon extrême droite, j'ai avec moi papa Dinois, il est électronicien. Papa Dinois, bonjour. Bonsoir, mon frère. Ok. Sans plus tarder, notre sujet du jour, c'est nous allons parler sur les groupes charitatifs et les ONG au Congo. Est-ce que les ONG et les groupes caritatifs au Congo, ça marche? Et puis, est-ce que ça rapporte quelque chose aux Congolais? Nous savons bien que la diaspora fait tout pour aider le peuple qui souffre en ce moment au Congo. Le peuple qui souffre en ce moment au Congo. Mais il y a toujours des difficultés. Nous ne parlons pas du gouvernement, mais cette fois-ci, nous parlons que de la diaspora. Parce que la diaspora est là quand même pour y contribuer. Parce que nous, on dit toujours qu'il y a 90% de l'argent qui va vers Western Union. C'est la diaspora qui envoie. Est-ce qu'ils envoient cet argent au peuple qui souffre ou bien ils envoient cet argent dans leur famille? Nous allons discuter sur tout ce qui concerne notre peuple, sur la population qui souffre. Sans toutefois tarder, je vais commencer ma première question chez M. Omar, que je vous rappelle qui est le président de SAF Sahara. Papa Omar, tozo monande makambo ezoleka na Congo. Tozo mona ba situation ezoleka na Congo. Bat bazomona pasi. Toboite, toyebite soki na Congo pe tozana ba riche. Mais toyebi que ba riche baza mingi na niveau ya gouvernement. Mais na niveau oyo ya population, toyebi te soki ba riche bazali, mais toyebi que pourcentage ezali munene oyo ezali ko souffrir. Ba groupe charitatif ezali pe ebele. Ba ONG ezali pe ebele. Na poto awa ba diaspora, donc les Congolais qui vivent en Europe, à l'Occident, partout ailleurs, ba yebindenge makambo ya ba charité et les kaka awa, ba yebindenge makambo ya ba ONG, ba makamba ba institution nyonso, ba association nyonso oye daka batu po ba meka ko quelque chose, ba meka ko survivre. Bomoni ndenge ele kaka, mais pona yo eloko ninyo ki lobela sur ba charité oyo za na Congo. Naba ONG oyo, est-ce que ezako salisa? Ezako salisa bato bazana vraiment na besoin d'aide. Ouais, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Au nom d'Allah, le très miséricordieux, le tout miséricordieux. Ezali esengo mingi. Avec beaucoup d'intention, je vais répondre à cette question avec beaucoup de valeurs. D'abord, charité. La charité, bien ordonnée, commence à soi-même. Charité, ezali bongo eloko makanisi utaki na
bato depuis bakoko na biso soki toli yango ezali bato oyo bazalaki na makanisi ya kosalisa bandeko oyo bamonaki ke au point de vue bozwi bazali na catégorie ya C. Alors na bakote toye na poto batiaki yango mingi ekoma d'une façon ya organisation mais pas na biso ezalaki mingi papa wana aza malamu akabaka soko okei kosenga ya kopesa terme ya charité ezali moto oyo aza na motema ya kosalisa bato mosusu sa terme ya charité na sens ya kosalisa moto oyo aza na yango te bindele bazwi yango balobi ke il faut ezala une organisation oyo ekoki mpe kotambola mpona kosalisa bato ya bango moko te me ya mokili babandi yango na ba Croix Rouge oyo ebandaki na ba guerre mondiale, première guerre mondiale je crois na Italie donc ba blessé banini Swiss man wana boye kozwa makanisi ke il faut asala eloko moko ya koede bato basoki banini pa ekomi Croix Rouge Henri Dunant soki bato batangi mingi Red Cross bakoyeba Henri Dunant azanani tozokende mpona todéveloppe tokoma lolenge moto akoki kosala eloko mpo bato mosusu bazala malamu azosala te mpona ye azala malamu azosala te mpona ke amikomisa ndenge mosusu mais azosala mpo aede bato oyo baza in need bato basengeli basalisa bango ezala ndeko na yo eza ndeko na yo te soki aza nango te na kati ya organisation nango kosalisa mais ntango oye kokoma na biso surtout ba congolais toujours parler ici la communauté congolaise charité kokoma eloko moko ke moto akoki ko use donc akoki ko tia bato na kati po bato wana ba reflecter image ke yazo salisa bango donc to bandi ya boy to bandi na ba église parce que toujours kende vraiment ba point nyos ba église mingi sali ba charité na kati ya ba église et sali ba charité na kati ya ba église parce que Charity Commission a obligé bango basala ba charité na kati ya ba église mais ba église wana ezali bongo na ba mbongo ezwaka na Charity Commission ikoyebisa Charity Commission ke ezosala boy mais Charity Commission na part na ye aza kotuna bango balobi baza koyela ba photo ya bana bazokaba bilamba banini olobi okena container mais na mo eloko moko ya muke ozopesa bato banini tango zongi abamoni ka osala musala mais nous devons aller jusqu'au fond ya fraude parce que fraude eza na kati ya charité soki eza na kati ya charité c'est que tango eza na kati ya charité faut to yeba lolenge ya koorganiser oboma fraude wana po bato bazala bien mais n'empêche que bato oyo balobi oyo baza na mitema malamu nde na lobi ke bato mitema malamu bazali na ba charité na bango oyo ezosala conformément lolenge charité ezotinda bato basala c'est-à-dire akena babiloko na ye na Kisasa aluki ba parti oyo ezali sensible bato bazomona pasi ba côté moko penda arriéré c'est-à-dire côté ya bas o bato bazana eloko te mwana azokende classe donc akoya wana atie bakaye atie babik apandi kopese bana wana sans kotala même que oyo azali ndeko nango bien donc il donne à celui qui est là oyo azana problème azo kopesa moto namo bilamba za kopesa c'est ça o babengi charité ça dit que asalemi pona bolamu ya bato comprendre donc bato wana baza kozwa biloko wana d'une façon que ndeko na biso ayebo vie moko kuna azokaba ba biloko bani donc ayebi kutu yete c'est ça charité otozo linga bato ba développer na terme charitatif oya kosala bolamu na bato baza na pasi et non pour la famille na ngai na zwi ba biloko na poto na koma okomo teka ngo okomo tonga bandako okomo sala boko mais ba charité zo kende pona bolamu ezali mo mutu moko na bato wana bazali alors il faut ko identifier bato wana il faut ko yeba ba charité na bango soki toyebi ba charité na bango wana bato a Londres balingi ba aider bandeko ba kopesa kana kanale ya mutu wana
po mutu wana pa na ye azosala mosala oyo charité asengi wana tokóma na terme ke mosala yango azosala lokola bolobi gouvernement mais tokotala sikoyo apport ya bato wana na apport mpe ya institution eza na kati social banini merci papa Omar na tokoni place wala te mais pose loba makambo kitoko tokozongela yo mais monsieur Patrick na okoki kobakisa na eloko moko papa Omar auti koloba. Oui, bien sûr. D'abord, vraiment merci na opportunité surtout na genre d'émission c'est très intéressant pour tout mboka surtout situation sociale n'enzotambola et puis le lengeni tokoki ko aider baza na mboka bi le lengeni ba aide yango bato balingaka basala obi o basala rango et sala mara ndengeni ni bazo sala ndengeni ni puis pe bazo bénéficier ni bon pour na zonga sous na définition que papa définir vraiment charité na ndenge moi clair qui toko vraiment eza eloko ngozo pesa mutu sans au kanisa ke na retour ngala kozwa nini o pesi na yo kaka o sungi sans que na retour ozwa eloko bon surtout zongi na contexte ya mboka na biso na Congo. Donc pour le moment peuple congolais a vraiment besoin de sungi ya charité. On a besoin que charité et sungai compte tenu de mboka la biso selon ma statistique tous en a plus ou moins 85% ya bato ba chômeur principalement na Kinshasa bato basala raté mais bato bazo sala te mais sengeli bato balia balata o azobela amela kisi o azangi eloko azana na posa do sikwa kozwango wapi et sika sikoyo charité akoki siko intervenir parce que mutu nyoso ça na droit ya vie mais comme azana na droit ya vie na ka ya Congo ki droit ya vie na ye wana ezoko tambola bien te contenir manque ba possibilité à exercer droit na ye wana ya vie de na pese exemple mutu abeli azana droit à soins médicaux parce que aza mutu mais or makoki ezangi pour azwa soins médicaux et sika sikoyo ba charité koki ko intervenir ba charité pe ba ya ba cadre wana ezali ba edaka kaka mutu za maladie moi qui se komonana moi msumo lo meya ba meme na hôpital be ba hôpital mususu pe ezali ba ndimaka ba organisme wana ba ta spécialisé comme na hôpital ba memi bango ba soigner bango gratuit. Deuxième exemple bana papa zate mama zate aza orphelin ou soit maman za papa za ba bola basa makoki te akokende classe to na Congo classe de vie to futa ka bana ba futa classe bana première tina aussi ça. Alors moi na nyonso ya moklaza na droit d'éducation parce que moi naza fitir à lobby biso to kozala te bana ba osala lobby ezala mais au bana na po ba lobby on ba gérer ngo bien faut bazala bien éduqué faut ba recevoir éducation mais on a kana biso Congo to na discrimination et à éducation ce qui m'a coqué zate moi il pose l'éducation moi la éducation ezate et si capé ba charité spécialisée na makambo éducation place ba ça intervention na bango bakozwa bana wana bakofuta bango soit ba minerval soit bako-influencer l'école va accepter bana wana gratuitement donc on peut pesa ba exemple ebele par rapport au ndenge c'est normalement l'exemple ebele to bazongela yo papa dino na osana eloko ko bakisa na mutuna oyo mais na question mususu pe ezali est-ce que ndenge makambo ezokende na Congo apasi oyo ezokende na Congo est-ce que il faut kaka bato oyo bazokozwa bambongo na mitoki na bango à part ba charité est-ce que à part gouvernement bato mosusu na Congo bazali teke o bakoki pe ko meka ko aider gouvernement pour étaler makambo oyo ya population oyo za ko souffrir au pourtant que ba charité peza kuna ba groupe ba ONG sali belé kuna mais en tout ça gouvernement zo sala nini. Merci pour la mutuna mais nazomona ezali koko mingi po batu mingi charité ezosala makana Kinshasa. Alors le Congo n'est pas Kinshasa. Le Congo ezali lokola East of European. Donc mboka moko munene tozana soki nakona ebi ba région boma sikatemi ngana ibaka ndisoke tozalaka na 9 régions ta ngana longwe na Congo. Soki ekoma 12 na ebite ya 11. Alors biloko nyonso tout ezokoya na Kinshasa. Na mbandaka tango ngai nakoli na mbandaka toyebaka tolika te
balobi bakome kotambola ba taxi ekoma vélo nazali na baninga na nga mosusu namonaka na bainternet na kananga soki bapont ebukana bato bazoleka te banzela ezali te. Alors bato oyo olobi ke bazali na makoki bato ntango tozalaki bana mike namoni par exemple na région ya Bazai bato mingi babongisi kote na bango soki tokoti ngai naza originaire ya Équateur namoni mutu moko asali kote ya Équateur ke abongisi na Équateur te. Ba charité ezali mais ba charité yango te ezala ba confort ke mutu azosala eloko na ye po amemaka biloko aya kokosana charité commission ndenge ndeko na nga alobaki. Ba charité yango pe ezali soki omemi eloko po kabela bato ngai moko nazali victime po na memaka pepe 50 beki na lokoti yango ke nakabela ba handicapé tango nakomi nango na matadi balobi fo nafuta douane nafuta douane naza na mbongo ya kofuta douane te nabike na yaki na biloko pona kabela ba handicapé batu nyonso bandimi no bazali na makolo balobi bazali ba handicapé soki bato oyo bakolanda lisolo bazalaki na matadi bakoyeba na oblige ka mutu ke ifo na mona handicap na yo pona pesa yo beki mama moko pamba ya douane na mona ka tomboli azali na likolo azali handicap bon yo tambola ka zwa beki ye moko na kabele ndambo ba handicapé bazalaki wana tango na kena ngo na ndako wana na futi douane pona ba beki wana ezalaki droit ke na kabela bato ekomi lokola commerce nga na futi douane eloko kabela bato eloko pona charité ekomi charité fo na futela yango me ngai na kende pona charité te tango na komi na ndako ba handicapé nyonso ya matadi babukani na pesi o na pesaki me na ye kozwa soki ba handicapé wana baye bakozwa ki aza na 4 beki et 5 beki abanda ko faire louise baninga naye ozomona makambo ngo ndenge ezotambola. Alors ba charité yango pe bazo sala awa ezala te ya ko se vanter po lokola ndeko alobaki ba église ekomi na ebi combien d'églises ekomi awa te na 1990 90 ta ngai na komaki awa tozalaki na église moko pamba na Wembley na mususu ezalaki na Manor House ezalaki groupe francophone et des gens partaient là-bas c'était pas pour prier bande de language bazoye ba anglais te bakende kuna loko ezali groupe francophone pour bazwa basio bazolo ba français après ba église siko ebotami lokola ba champignon ba église wana le bien remplacé catholique na protestant na barmé di sali mais ba classe yo bango basali to pe ba hôpital yo basali na bambongo bazo kongola na Londres tozo mona yango te. Alors wana ezali pasi mingi soki bato balingi kosalisa bato to salisaka bato yango esuka kaka na Kinshasa te na Bazai baza na besoin bon na Kivu kuna nalandaka ndeko moko alobi ke bana mike bazolia bichopi na émission moko natalaki mutu moko ya Nzambe alobi ke amoni bana mike bazolia bichopi mais bato mingi bazo kongola mbongo balobi bazo kitinda na Kivu na Équateur banzela ezali te na Bandundu na okaki lobi ke soki accident moko esalemi na kuna na oyo mais biloko nyonso tozo ba ville nyonso wana ya twana totangi ba ville ba village pona ni toki kwete bango te ke ozui biloko awa ofuti kaka ba bon na kiti na kisantu te mais na ke na mbanza matadi ube mboka moko yebani te opesi bato wana bakado soki bakaye 1000 kaye ou bien 2000 kaye oke na ba école opesi bango soko opesi na mutu ekokoma malamu yo moko telemi kaka boye bana bazoleka kaye biki ekozala malamu ande charité ekotambola tokoki pe ko développer po ba mama na biso bazomona pasi pona ko mai ya pamba ngai natanga na école oke kokende kosukola ka nebale oke osukola nebale ozongi mais ba pompe bazote kawa na banda bonje moko ezalaka na ba pompe bakoyi kotia ba biloko wana eau potable ekotimine ba maladie bato bazozwa pona maladie na mai ya komela
mais charité ekomi awa kaka moto asengi mbongo na ye na charity commission bapesi ye mbongo asali makambo ne po akende Kisasa kosomba ndako na ye ntango ye akei kuna alokotaki mwa bilamba atombola akabeli bato mibale bato misato ntango ye azokabela bato wana batondi ye afirme baimage wana ntango ye akoya omoni mosala ngai nasalaki mais bobangaka Nzambe surtout bino bato bozwi mokumba oyo ya bapaster badiacre bameme mpo ntango ngai nakolaka mpona moto azala paster ezalaki likambo wana mais lelo tout le monde est pasteur tout le monde est diacre batitre oyo ekomi sikoyo oyo mosusu nayebi te mpo nayebaka yango te alors ezali mpasi tomeka nanu kobongisa makambo wana. Oui, on olobi makambo ya kitoko esengeli tozali awa mpona korefléchir et puis mpona kotala na bamoyen nini oyo tokoki kosala mpo mboka na biso emeka kolongwa na ata emeka kolongwa na pasi na ata na ndenge ya moke oyo toza komona ndenge bato baza kosouffrir nayebi te mpoke se présente et puis soki oza mpe na loko ya kobakisa sifri makambo oyo toza kolela biso nyonso butu moi na bapasi oyo toza komona ba-ONG mpe ezali nango ebele na mboka RDC bagroupe charitatif ezali mpe ebele mais bato baza kolela kaka gouvernement mpe ezali nango wana mais lelo tolingi nanu kolobela nanu gouvernement te toloba nanu oyo biso moko nanu bino boza ba diaspora boza ba congolais oyo bozo vivre na étranger mayele oyo bozwi awa boyebi ndenge ba charité eza koyede awa mais ndenge nini tokoki kosala mpe mpo tomeka mpe koévolue ata na mokie mpona koyede bato baza kosouffrir oyo baza vraiment besoin ya aide. Merci mingi na invitation bapesaki nga nakomona nga Lucien Bula nasepeli mingi na makanisi oyo bozwi mpona lelo tomeka tokanisa tosangisa mayele mpona nga na part na nga navivaka mingi na communauté ya baétranger nalinga kodire mingi na baétranger ke na bato na biso ndeko nango kotikala ndeko na nga mais mpona nga nazomona ndenge biso moko tozotambola nazomona eza vraiment na esengo te nakopesa exemple moko naza na voisin na nga aza somalienne mama wana mobali nazalaki ministre na Somalie naza na voisin mosusu nayebi naza na connaissance mosusu ya somalienne aza mwasi ya libala oyo nazoloba basi ya mabala me nakendeki na bandako na bango mibali na bango bayebi nga me basomalien wana eloko basala bazwaka mama nazwaka bénéfice ye moto aza président ya association wana basomalien ya charité wana charité wana ezali basé kaka awa te ezalaki fondé na Infield ndenge tozoloba boye eza na Qatar eza na mboko babengaka Dubai. Lelo toza samedi jour ya jeudi mama na voyage ki esinga ke na Dubai na biko kosala nini rabina kei pona ko luka eloko papa dina lobaki ya mai ba pompe ya mai ezako ezaka ba puya mai ba tie bana bazwa eau potable eza na bato musu baza ko s'organiser mais biso epa na biso eza mingi benji na kotia mingi bakisi mutu azwi pona kisi pona boye mais d'abord vie à mutu yo moko il faut zala responsable ya vie na yo avant bato libanda baya ko appuyer yo basomalien wana bazwaka ba bénéfice baza la charité moko na koki ko imaginer te na mona programme na bango ya charité na bango na biloko basali na ba vidéo mbala simana na koya na kopesa bino ba vidéo na botala basala la collecte de fonds basala ya combien basala ka 1 pound 1 pound batongi be école bazotonga na ville ya Somalie bazotonga na ba village na bango ba école soki ozi occasion nazi la maman na soki azongi na kozwa rendez-vous na ye boye po tozane baneba boye bovandi bosala bango interview bokoyoka o bamomba koluba po balobaki nanga balobino bino kutu boza ebele bana bite bino de boza ebele bite ebele ko compter te mais eza de mutu basalaka 1 pound par semaine bakotaka combien bazwaka bénéfice et basomali ebele basalaka te mais biso tosalaka na bawerao tosala misala ebele mais tozape na basi na biso bazwaka pe ba bénéfice ça c'est mutu moko akobanga nango te mais bato mosusu baza kosorganize mais biso toza kosorganize te mpo na nga na ye mpona lobaki ba politique te avant napesa mutu moko responsabilité na ngai nga moko ifo nazala nanu responsable
na makambo na nga bana pesa mutu ngai bo il faut nazala responsable na makambo nazo sala avant mutu mususu aya akoma responsable na makambo na nga likambo nyonso tokoma kaka ote gouvernement zo sala boyete bato nazo sala boyete mais bato wana mutu tout yebi ba gouvernement so ba Afrique mutu tout aya pour l'intérêt personnel na ye na famille na ye ndenge to ya na poto mutu moko alobaka te ki alobate ke ndenge nga na ya na poto de façon que na aider quartier na mobima na kole jamais à lokuta tout ça na ba mususu toujours opportunité ya na poto tout ça na ba famille mususu baza na opportunité na ko ya wate mais biso bato to ye awa to meka ko s'organiser disconfiance et si la nana ko faire enrichir bato mususu l'individu comme biso nyoso tout ça na kati ya communauté pour na na to moneza propre à ta mouketi, tout le monde s'organiser. Attends 50 pi, il y a direct débit. Tu peux si tout le monde a responsabilité. Et puis surtout chaque semaine, le monde a statement. C'est ça. Chaque semaine, tu as statement. Tu as un bandabou. So tu as 1 pound. Dans chaque foyer, tout le monde a chaque individu. Dans chaque foyer, 1 pound. La semaine, tu as combien? En tout cas, na kati na lobate pour eloko makambo uti ko bimisa uti ko loba ezali en tout cas très primordial. Ce qui vraiment biso ba congolais biso ba congolais à diaspora o bazo vivre na étranger bango nyonso balandi makanisi oyo papa lycée uti ko loba makanisi en tout cas mboka na biso eleki munene to bi ke za pasi ce qui gouvernement ce qui gouvernement biso ezotambola malamu te ezali pasi mpona bato kaka baza mpe na bafamille na bango peuple kaka eza famille na bango ezovivre à l'étranger basokipe na nyonso mais quand même tokoki kosala quand même un pas est-ce que moyen ezali te ke toza koganga unité toza koganga biso bacongolais tozali uni est-ce que moyen ezali te ke tokoki kobosana makambo oyo eleka ba oyo bazwa ba basala ba charité awa peut-être ils se sont aventurés na ba charité wana ba yebi bango bien ba yebi bango te ou bien boy est-ce que moi ezalité que biso ba congolais to meka ko bossa makambo oyo eleka to banda vie moko ya sikoyo po to meka ko aider mboka na biso po bato ba ko aider mboka makasi ezali kaka ba congolais ezalité que mundela ko uta soki wapi bien ko uta api ata ko aider na ye bazaka na ba limite na bango o baidaka et puis bazape na bamboka na bango oyo bamonaka keno kuna nde tokoki ko aider makasi kuna pe tokoki ko aider te est-ce que moyen ezali ke to sangana to bosa makambo oyo eleka batu ya mayele bazali parmi ba congolais batu ya honnête pe bazali pe ebele na mboka na parmi ba congolais bazali ebele en tout cas ezali kutu te ke to ba ke bazali mkete bazali et puis tu comment on a que conscience ya ba congolais et ça ils ont conscience aux il y a 10 ans passé était mutu nyonso akomi na souci ya mboka na ye mutu nyonso akomi na akomona pasi oyo eleki na congolais mutu nyonso akomona ke eza neti azomona te susu ke eza kaka famille na ngene eza ko souffrir na komi komona ke eza congolais nde aza ko souffrir est-ce que moyen ezali te ke ko s'organiser na ba communauté nyonso place nyonso communauté congolaise ezali to meka ko solution oyo vraiment liloba oyo makanisi oyo to ko bimisa eza kutu makanisi te mais ezali ba preuve aux anango ndeko nanga nako na peso ya banga bazwa parole nako pesa exemple après papa il y a au presque qui n'a pas plus la parole donc il n'a pas ça nazana plus de 300 cahiers ba cahiers wana eza ba cahiers tout le monde a kaweza ba 200 pages to minene tout le monde ba bilo ba saila ba livre wana nazana plus de 5000 bics père du nova ndako loba eza épreuve boye beaucoup tanga na ndako nanga moko nazoki makalisi na kende na tindi pa bandeko makabula na ye na vandi na lobi bénédiction wana eko échapper nga pona ndeko akolingo distribuer biloko wana te ndenge oyo lingite akolinga asala na ndenge na ye na bengi bata kongo mikili balobi na nga tia yango na agence ekoma biso tokokabola tokolakisa ba image na ye na vandi na lobi non nazomona ngeza vraiment na garantie te
na kokoloba biloko mosusu na somba na kedeti na basan de market kozwa bilamba na mongo na nga moko nazo somba biloko naza na omona ba chef eza na sima eza plein à craquer naza sur la place na ko tshelo ko ngate mais soki mutu moko monani honnête on est bien honnête na kokoloba ke soka yeka ko pesa omoni ba congolais ba tebele baza na volonté ya kopesa mais eloko moko tozozanga ezali mutu akoki ezali trust ezozanga biso tozomona na ba présenter biso mutu moko teke lelo mutu akokoya oyo batebele baza na confiance na ye mais bato baza na confiance na ye eza na sima bato wana bato mususu baza pe na confiance na ye te foto luka mutu moko baza na 80% o bato balingi ye okoba na congolais pesa des salles congolais pesa des salles to bandaki na 1 pound mais ça na bato tchelinga na ko exemple aneke na kosala te na sala commentaire hein na yoka témoignage bengi ya yaoma soki yaoma lobi ke non leki bazo tcha mbongo bo ya ko tcha na ko tcha mais soki mutu moko ya na pembe na benga na ko tcha mbongo te mais c'est vraiment yo ki ndenge ba lobby ba boaki ba flair et pas na yo bon na likambo la question a été proposée au lobby eloko nyonso ebandaka na ebandeli nango makambo nyonso ya moto ezali lié na débit ya moto. C'est-à-dire que soki moto botami na mokili lelo na ba hôpital nyonso eza na Angleterre awa bobia na Congo. Nzambe asia ligne de conduite na ye. Nde eloko bato ya Nzambe bazolinga koyebisaka bato te. Nazoka bato mosusu balobi ke ono o paralysé moto. Ngai okoya na paralysie yo moko ndo za paralysé. Ndenga na alia. Nzambe atia nyonso pona mutu na kotambola na ye na ndenge ya kokufa na ndenge ya kotambola to. O nyonso to yaka wana mo. Ezali lokuta. Toza kolanda makambo ya kosala malamu. Dans tout cela tozo lukanini batu oyo bakoki kosala malamu na baninga na bango batu. Ebola mwana ezo banda depuis na o babengi l'État. Même bolobito lobate. Na tango l'État zo sala bolamu, mutu nyonso to abando sala bolamu parce que ezali moto. Moto ya likambo na biso bino makambo to ebandaka na débit. Soki moto ya likambo zo sala bolamu te. Bato bazo sala bolamu bakoyeba bango te. Bako bandolo baka ke bazo sala parce que soki moto ebandaka bolamu okomona bato nyonso bazo sala bolamu uniformité wana ekopanzana partout et puis bato bakobanda mona pe mboka na biso ya côté na Syrie biso tozali bana ya mboka wana Congo oyo baza kokanisa ndenge nini tokoki kosala bolamu na bandeko na biso ba mosusu pe baza na Kisasa bazali oyo baza kokanisa ke ndenge nini tokosala bolamu na bandeko na biso mais lokola moto ya likambo ezokosala bolamu te biso tozo sala bolamu eza ko coïncider te na lolenge mboka ekoki kotambola eloko moko na lingi na zonga sima pona makanisi soki na ebandeli ya likambo tosali mabe meme soki tokomi na kati tolobi ke tobosana mabe wana tobanda bolamu mabe wana ekobanda ko anti biso na ngre ezali kolanda biso oyo totiki wana tolobi tobosana ekobanda kolanda biso. Ça même quoi ezali biloko moko eza palpable pour l'être humain. Donc ça biloko moko ezali esale makana biso mingi. Ozana libala na mwasi asala wa mabe me bovandi. Bo komi otobongisa banini mais eloko wana ezoko yaka toujours na mutu na yo ya mutu asala nga mabe. Mais bovanda kanda ko moko. Cela veut dire que makambo nyonso tozolinga tosala bolamu. Il faut moi changement moko ezala dikolo pona bolamu. Biso tokosala bolamu na biso. Ndeto mesani. Na okile ki azana banini biloko wana ekokoma na yebi ke kokoma tokomona ndenge bazokaba akopesa moto ya bolamu oyo toyebi ke lelo ifoto lukesika basala ka bolamu ekokoma epi tokomona pena baokabela bato boye pe tititi esili po ye moko pe amoneke ya solo akomona eloko tolobi ezali ke ndenge ni tokoki koyekola kosala bolamu epi ko trust bato toyebi ke bazoloba ke ye asala ka malamu tozwa mitema na biso topesa mutu wana kilo po bato wana bayeba deja ke moto yo asalaka na ye malamu akoki kolia eloko ya mutu te ekozala malamu
bato ya nzambe nayebi te ekiminiki na bango ezali nini nayebi te soki bazali ba protestant soki bazali ba évangélico soki bazali ba catholique soki bazali ba catholique charismatique soki baza témoin de Jéhovah il faut pas s'identifier bilo kosala bolamu ya bango nde yango sikoyo nayebisi eloko nyonso ife banda na ebandeli baeglise nyonso ndenge ndeka alobi na banda olanda ye ezalaki kaka de place na Londres lelo ekomi lokola bachampignon mayebo tolingi toyeba eloko nini esali ke bato batondaka mingi na biloko wana epuis tozomona bolamu na bango te bazobima lokwa bagangster alors tolingi tokende na bango molo ti koyeba meme bacharité na bango eloko nini basala eloko nini basomba eloko nini basala tokolembe te eza mboka ya droit tozokokende malembe ti bakoyeba pendeke ya te bajournal ekoloba epuis bapasi sango ndenge oza boye bokobanda mpe koloba tala bomoni likambo esali tolingi tokende malembe tokóma na esika wana mais toza nde kolinga ke bato bayeba ke kosala malamu ezali eloko moko malamu na ta oyo biso tozali lelo parce que tant tozali lelo ezali ke ozomona mwana azosakana me coupe na ye ekoma jipe alors yo oza na poto soki omoni mwana ya ndenge wana oyebi soki oza motema ya malamu oyebi eloko esalaka yo na kati eloko ezosala yo na kati ezolobake bana ya baninga bazotambola na bakupe yabo meme oyebi mwana wana te mais ntango ozomona kaka mwana na Kivu asimbi ndeko na ye baza kokima ozomona baparent te mais bilamba alati mais Congo ezalaki esika ya coton Congo ezalaki esika bazosala bilamba baitesco basoteski eza esika ya bilamba mais ntango ozomona image wana ezokofrape yo ke eloko moko ya mabe ezali il faut tosala oyo bazoloba by any means necessary na ndenge nyonso te tokosala po tozisa likambo wana. En tout cas papa Omar nazoka to maloba po soki toza devant télé sinoko ya kolelisa biso toza devant bacaméra sinoko ya kolelisa biso na likambo oyo oza koloba po eza bapasi oyo tozolala nango butu moi. En tout cas papa Patrick nayebi te soki oza na makambo oki obatisa. Merci mon frère Daniel. Makambo eza mpona Congo makambo eza toujours ebele ni papa le repese parole ba et aussi la te mais ça toujours ebele na en tout cas naza impressionné exemple là de quoi pesi aba ni biso ba somalien pour il y a le 4 mardi le 4 awa tozaki na réunion moko na ba autorité à police metropolitan police ba bengisaki ba communauté africaine on a soit qui privilège wana na kende na représenter pe communauté ça qui na fulam tukutana na ndeko mususu ba congolais tukutana na pasteur Mabs tukutana na ndeko Albert Mukendi na ndeko Mandangi ba ndeko 3-4 personnes tukutana ki wana eloko impressionnant kinga ezali présence organisée minutieusement organisée ya communauté somalienne. Nous avons épaté. Donc, 90% ou 85% il y a des délégués qui sont somaliens. Nous connaissons le Kouana. D'ailleurs, nous avons que ce dossier, à la réunion, nous avons ça la compte rendu. Donc, nous avons des organismes différents. Nous avons des chartes kabona ebele. Mais le tout chacun est tika qui n'a mis à fédération ya biloko wana parce que on ne so biteza ka moko Somalie en avant vous savez non parce que mboka la bango eza par terre eza na chaos et gouvernement oya bango kuna local baza difficulté ba organiser mboka mais ba o baza na diaspora juste mi diaspora to kosa to za district tout ça to bi Congo ba Congo les mboka na biso za mboka moko potentiellement riche extrêmement riche mais richesse sont palpable peuple ont bénéficié na moté biso toza a moi facilité ya ba mouvement makambo ebele to qui que s'organiser to créer sous forme ya gouvernement moko bon en tout cas c'est pas de la politique hein pas gouvernement politique mais gouvernement parallèle pour s'organiser juste pour to aider nek ba nwas obi Somalie ceux qui vivre à part ba aide ba organismes internationaux et ça communauté somalienne ya libanda ils ont fait vivre en gros. Donc je crois que
tokoki kokanga so misto na situation ya Congo. C'est bien. Charité congolais nyonso ya diaspora aza déjà charité 1, aza déjà one charity. Wana tokoboya yango te. Congolais nyonso ya diaspora aza déjà one charity. Parce que loko etikali faut tosala effort. To mekamike ko fédérer ba idée na biso pour te poser ba action moko concrète, fort et efficace. Pendant la monité charité moko va s'organiser basala eloko lokola école na Congo. Na yebiti so école privée zali. Mutako sa pe kona à ça l'école pour les écoles privées. Na bien cadre école moko obi pona na sisa, na pe exemple moko na hiver 54. Hiver 54 événement moko esalama na France. Ti le lotikala. Hiver 54 et loko moko makasi hiver zara makasi na France et puis le moment la pauvreté zara mingi na France. De bandako wa pauvre ba chauffage zo salate bat balala ga libanda bazo kufa daki nzala na malili sangana ki bat bazina ba sans abri mu mutafani libanda malili ya kufi ba bébé bazo kufa pour la malili. Alors gouvernement comment qui débordé azo parvenir ko aider batouana te, mais il y avait un homme qui s'est levé les lots combo na etika na histoire en France et il est parmi qui le hasard l'homme le plus aimé en France, Abbé Pierre. L'homme le plus aimé en France, c'est l'abbé Pierre. Et là, on est à Salaki, à Bimi, à Kena Radio, à Sengi na radio, à ça, il faut passer message. Et puis, à Salaki, mon laté. À Salaki, mon prêtre, les prêtres sont des bourgeois, après tout ça, les barangotés. Les prêtres catholiques vivent à la bourgeoisie. À tout moment, le robe et comme fatigué comme ça, ce sont des gens qui vivent dans la bourgeoisie. Tu ne dois pas citer. Les prêtres, tu ne dois pas citer les prêtres catholiques. Ce sont des bourgeois. Mais il manifeste ça bourgeois. Alors, qu'est-ce qu'il a fait pour n'acheter à l'équipe de la radio, à lobby, Mboka et Zanapasi. Français nyoso, ou à l'ingaka mningane français. A comme la porte naïe, na likola cha banderole. Biso awa tozo yamba mutu nyoso azangi esi bulunge bino bozanga malili bozangi esika kolala bozangi loka kolia, venez entrer chez nous, il y a à manger et il y a quelque part pour se chauffer. Message on est tamboula France mobimba et ça là qui dégâts bato ko bimisa ba mbongo ba tina niveau mbongo oyo ba dimaka la newana ti lelo ça que non fondation Abbé Pierre zo existait. Donc cela veut dire que non tout est chacun tous en ma charité to ko fédérer ma force na biso to ko ça eloko moko makasi mais tous ala eloko ndeta dia lobi tous en confiance. To boité bato ba biza ba kozanga te mais ceux qui confiance les alliés to pesi confiance dans quelques-uns autrement pour ça là quelque chose. Je crois que nous pouvons aussi aider d'une manière ou d'une autre avant même le gouvernement à intervenir. Merci. En tout cas, M. Patrick, eloko makambocho loba et puis zana batmi balé babimisi kombo ya ba Somalia. En tout cas, ngai na kanisaka ke biso nde tozali ini, biso tozali na nyonso, biso tokoki osala makambo nyonso, mais naza vraiment surpris. Bon, na koza la surprise te na makambo ndenge tozo mona ndenge makambo zo kende mboka ezaka kodinda, mais tozo loba kaka toza ini, tozo ganga kaka ke unité, mais tozo sala neti ba oyo biso to kanisaka te ke toleki bango. Et puis de juste quelques secondes et puis au tala devant ba chef à police les communautés bazo protéger bana na bango so ba kize bana na bango ndenge bazo protéger bana na bango no bana biso baza suma kamwana te balongo makambo bozo kize bangwana terrorisme tout moyi bazala suna makamwana te bana biso bakoma ko focus koma ko aider mboka mais biso ba réunir biso oui bana biso bobulu trop afo boy diki non baza bazo se protéger entre eux. Quand les polices parlent à la communauté somalienne, ils ont beaucoup de réserves et beaucoup de respect. Parce que bien organisé, bien structuré. Tout le monde a dit mais ce sont déjà juste repoussé à permettre la communauté n'a pas surtout comparé par rapport à l'action, à l'organisation. En tout cas, M. Patrick, en tout cas, merci pour la idée, nous sommes pour la candidature au Bimisa. Avant tout, nous sommes sous pour la makambo tobande koloba oyo mekiki collègue ko l'Elisabeth pour kaka na makambo Congo pour tozola la butumo yi tokomona pasi ya Congo tozako kokate. Bolanda qui exemple M. Patrick apesi pour na Abbé Pierre. En tout cas, tous on a besoin d'Abbé Pierre et na Congo. Nous avons vraiment besoin d'Abbé Pierre
ebele na diaspora. Tout ça besoin vraiment na ba abbé Pierre ebele na communauté na biso. Bozali, bazali pe ebele, mais tout ça besoin bobima. Boze la kaka te que lobby mais bazo continuer kokufa. Bazo continuer kokufa na kisi ezate. Moi ba kende bopito na hôpital les alités, mais ba abbé Pierre bazali ebele. En tout cas, papa Dino, en tout cas na suki donc na koyeba kutu donc na koyeba kutu ndenge na koki ko poser cette question te pour na za kolemba. Merci pour la makambo nyonso wana, mais eloko moko il faut biso bato ya diaspora tozwa remettre. Puisque makambo nyonso tolobi tozozwa mbongo mingi awa, mais mbongo tozozwa tozotindela nde ba famille na biso. Mais soki tolobi makanisi oleki ya pesa ki ya ba Somalia ke ba pesa ka 1 pound. Ngai nazali électronicien. Siko babimisi électricité solaire. Bamboka mususu ezali nazali bamona nano électricité te. Ke mwinda ezopela lokola ezali bamona nano te bayoka kana sango. Pona kusomba panneau solaire moka we kokute combien. Pona to alimenter ba hôpital mususu ezali kuna abandonner ke bakoki kosala opération de électricité za kozanga. Pona kosala mabulu wana ya mai lokola leki ya sombi pona kosomba appareil wana ekokute biso combien pona kosomba yango biso bato ya barifere masu wa elomba depuis Kinshasa wana ekende Kisangani ndenge banda kokende ekende na Mbandaka ekende na Bwende pona kosomba moteur pamba ya masuwa ke babongisa masuwa moko pamba ke bana kotambola wana ekokute biso combien tala ba petio ya ba Ista ba ife wana bazo sala ngai na kotaka na tieka ka na fondeka kombo moko les inventaires congolais na moni pa petit moko ya Ista basali locomotive électrique ezotamba ya bon tala ba génie ya ndenge wana bazo luka et puis bazali na bateau bakoide bango te ke basale loko wana esali mana mboka na biso eza fierté poto solola kana baninga mususu ya na Congo na même Congo is big country rich country you got big for nothing posala ke loko moko te ngai na mususu disait mais yo le bepa na bino bozana ba école ebele bozabo to distina type moko ya na Barbados abi bazana école bebe bozana ba école ebele eloko ni boso evanta na boka na bi ya tuninga bo evanta na même yo moni na la kise na YouTube tala trop ba petit ba evanter bon tala o mususu asali soki mobile phone ba robotique ba appareil yo bazo eventer mi photo tombo la génération wana. Et là, on a tous organisé. En tout cas, merci. Nakanisi que ezali makambo oyo soki bobino bato bozo kolanda biso no bato bozo koyoka oyo bozo koyoka makambo nyoso ebimi awa bolala te po bato baza kokufa na Congo. En tout cas, tokosenga na bino bo émission oyo ekotela bino et mais kako faire réfléchir bino et mais kako talisa bino et mais kako talisa bino boyeba nan ko zonga na mboka bokende na mboka po botala ndenge makambo ezoka na Congo soki yo nano kenda na Congo obima peut-être il y a 10 ans il y a 15 ans en tout cas ça na bato o bazako uta konya il y a 2 jours il y a une semaine il y a 1 mois o komona ke ba bébé bazana ba orphelinat mais bébé déjà azana bébé ya mukie azana orphelinat oyo azako kengela ye nanu allié kutu bien te akokengela mwana wana ndenge nini imaginez yo za na mwana na yo na ndako ndenge ogataka mwana na yo na ndako sikoyo mwana wana akende ko se retrouver place moko papa na mama azate mais ba lokoti ye na pasi oyo za na Congo tala pasi wana eza likamba pasi mais papa lycéen akamote koloba nebite soki ko bakisa eloko moko boye oyo ekyo ide peuple na biso oyo ekyo ide diaspora po babanda po bazela lobité mais babanda quelque part bon au moins pour la zone de bonne opportunité pour notre gagner temps to occuper pour ça là diaspora school biso mongo tozo futa batu wana to créer be école moni Congo ezaka Kinshasa te bakolo Kinshasa pe bazali bakolo ba Congo pe bazali mais poto longola bakamwa wana eza ko yal neti tribalisme to me bango ne loko moko ke
total à moto à diriger un jour charité yo azala mutabote to longolo kana mitu na biso na na vanda na ba Nigeria na musala awana first capital awana 11 that's na musala Nigeria wana na zomona Ibo soki na tribu mususu baloba na kati bayoka na kati na vanditi na tuni bango kuna bité et pas la biso eza bongo na bité pas la biso makambo ko sala maté ba bité to yebi bino bakongo na moto azande ko na yo na moto azande tribu na yo te soko moni kamba mombo yambanaka et pas la biso eza bongo te mais d'abord biso ndenge to vanda awa moto aliboso na kolinga za moto tribu nanga mais na Congo lo kwaneza na raté essentiel ka to kotanzolo balingana ndeko nanga mais amour là to me marale to kuta na kaka na lango to zana ngo to apporter pe et pas bateau musu baza pe kozanga eloko mangala moni na kati ko sala yango to zana bolingo muto bate congolais lingana kate ngana ko ndimelo ko anate congolais alingana Congolais toza ni koleka ba Ghanéen ba Nigeria bikole bele tina ba Camerounais mais biso moko nde tomiye baka te mais toza na ba pesa biso respect mingi na libanda soko lingwe ba respect wana approcher bato wana nde okoyeba valeur na yo. En tout cas merci papa Lucien. En tout cas émission il faut to continuer on se poser na makambo belé o bobimicité en tout cas to ko le fait sous mokolo mususu to continuer émission to va ta plus d'une heure pour na masolo o papa on a conclusion le bini na makambo conclusion zali conclusion ya koyekola kosala malamu koyekola kosala malamu ni kolobake biso nyonso tosalaka malamu mais il faut tokomisa malamu yango ekoma penda na kati ya bosolo po tosalaka malamu même malamu na bosolo ezali ke ba action ya charité tokomisa yango kosala bolamu na ndenge ya solo soki obombanaka ebima siko polele to banda siko kosala bolamu parce que na kosala bolamu ndemboka na biso kotombwana puisque okoye kozela te mopaya ya kosalela yo bolamu yango tozolinga loba makambo mingi awa te mopaya kotikala jamais kosalela kolomboka bolamu ata bino bozolinga botombola ye makanisi na ye ezali te mpona bolamu na bino alors congolais nyonso abanda kosala bolamu epa na ndeko na ye po mutu moko akoyosalisa biso te to banda kosala bolamu na biso moko d'abord na suki wana. En tout cas merci monsieur Omar. Monsieur Patrick, en tout cas conseil ni européen na makambo nyonso o conseil ni européen na diaspora conseil ni européen même na ba congolais au bazana Congo pe bazali na ba moyen pour ba meka koye ba ndenge par où commencer ya ko aider muninga na ye par où commencer ya ko s'organiser ko créer ba organisation oyo ikoki ko aider ba congolais d'abord à libanda tu es d'abord Israël où est toujours le barato apprécié à air nyoso et ça reconstruit parce que Koufara ba uti ko sala na 48 ba te ko resala ngo na 48 na ba diaspora na bango et tilelo force ya Israël eza basé kaka na diaspora na bango o ba kota na ba lobby ba kota ba place nyoso makasi na mokili donc biso diaspora to koki ko sala oyo gouvernement azoko kosala te tokoki kosala ngo plus parce que biso moko toyebani ndenge ndeko toyebani toza na ba qualité wana toza na ba qualité tokoki kosala oyo gouvernement passe soki tokoki koleka on peut créer des hôpitaux des écoles même ba université parce que biso tozo faire vivre Congo ceux qui ba diaspora boye baraté biso tozo faire vivre Congo bana batanga na Congo c'est la diaspora muto akufi na Congo kwa intérêt c'est la diaspora muto abeli na Congo c'est la diaspora transport na Congo même si le bakmo boya ba 400 je sais pas moi comment on appelle ça ba 307 c'est nous qui fait vivre les Congo mundela et bien on peut vérifier beaucoup dans la net botala accountability à West Union pour comment on a combien de diaspora congolais attendent par an plus de 9 milliards. Donc l'équipe même budget il y a chaque année où va voter à la parlement il y a Congo. Donc c'est nous qui fait vivre le Congo. Donc on peut faire mieux que les Somaliens. Donc tout ça là où place Congo il y a un gouvernement ceux qui sont plus
peut tous apprécier dans Osengara et loko moko to fédérer ba force na biso, to fédérer ba idée na biso et surtout trust, confiance et zonga pour na biso diaspora. Pour na baza na Congo, o ba kolanda émission oyo, bolanda exemple ya Abbé Pierre. Abbé Pierre azaki diaspora tie. Abbé Pierre azaki moto na Nzambe na Congo ba Nzambe bazali ba betaka ba tolo ngala tana ba émission belé ba na Nzambe ngala za na chaîne de télévision. Ngala za banda kuboy ngala za nda kuboy mais voisin na yo webeta na ye bimala balabala tala ne bana mazoki mon frère na Congo ngala mona na uti na Congo na mois de mai passé pour enterrer ma mère. J'ai vu que mutazo sambela lobi na tongo a rolia nini. Ozo mona prière à moto. Mais là, ozo mona que société Congo société nous a limité. Mundela azo sambela lobi a créer nini, a sala nini, mais yozo fin d'abord lobi rolia nini. Est-ce que vous construisez Congo na bongo na rolia? Donc ba Abbé Pierre na Congo bo telema bino bozana ba possibilité bo telema bo sangisa ba idée bo meka kosunga peuple waza démuni surtout bana waza vulnérable. Merci papa. En tout cas, merci monsieur Patrick, merci na bande konyoso bazali awa. Tokosenga pe merci na réalisation na biso, merci na ba caméraman na biso. En tout cas tokosenga bino pour la émission kitoko, émission oyo ko faire réfléchir peuple congolais, émission oyo ko faire réfléchir diaspora pour se prendre en charge. En tout cas, merci na batunyoso balandaki biso mais tokosuka wana te. Tout ça na liste ya ba liste ya ba sujet belé. Donc prochainement neti ndenge to bandaki to bandana la CG ou il y a un groupe charitatif, na ba ONG. Prochain sujet na biso ezali les étrangers qui vivent en RDC. Donc étrangers nous sommes vivre au Congo. Est-ce que bazo rapporter biso nini? Est-ce que baza ko aider population congolaise, baza ko aider Congo ou bien baza kaka ko ya wana pona ko bénéficier kaka pona bango. Donc to ko lobela makambo belé sur étrangers bazo vivre na Congo. Donc ceux qui vous allez dans la question, vous avez dans commentaire, vous avez et puis ceux qui vous allez dans la CG ou vous dites que biso et bande qu'on a biso vous allez na bande comme sous au bandi ko discuter na biso juste cas pour avenir à Congo bon bino moko combo émission ils allaient together pour un avenir meilleur. Donc ils allaient pour un avenir meilleur pour la RDC pour na mboka o bolingi mingi pour na mboka o bobete la katolo. Donc tous allez on a tout ça cause la critique na bino toza kozela ba bobenga po bopesa ba soki bolingi bozana ba question o bolingi biso to tuna bandeko o ba kozana plateau ya Lyon Image toza prêt pour na bino. Donc to soki si wana mais tozo ko soki sa wana mais eza déjà na eza toza pe na ba page publicitaire. Page publicitaire na biso ezali te que toza na besoin ya mbongo na bino te toza na besoin te que ya o ya ko pesa peut-être dona yo awa te. Page publicitaire na biso ezali ofele mais condition na biso ezali mukie ezali simple ezali kaka yo na nzambe na yo tokozala liste ba charité o tokozwa o ba kopesa biso ba kombo soki publicité na yo tokosenga yo kaka pour la liste moko ya charité o yo moko kotala ke sur place na mboka ou bien awa o yo okoki kokende ko aider yo moko mais biso tokolekisela yo publicité na yo ezala ke publicité ngo ezali ke kuna bangaki wapi bangaka basenga mbongo ebele biso tokolekisela ngo fele mais toza na condition moko très simple charité moko boye o aider ngo et puis yo moko vérifier charité wana eza ko sala ya solo eza ko aider ce que moni vraiment que vous a confirmé en tout cas ce que yo aider en tout cas to sala la yo sous please en tout cas merci et à la prochaine. Sambe monene lokola yo papa na mokili oyo na kanisi nyonso osale